m'a aimé le premier. Il s'est donné pour moi. Il s'est livré à la croix. Il s'est livré à la mort pour que moi je sois sauvé. C'est Jésus-Christ. Alléluia. Oh Jésus, moi je t'aime. Jésus, moi je t'aime. Jésus, moi je t'aime. Jésus, moi je t'aime. Yahweh. Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Jésus. Zamba zolokumu pona tango nzamba apesi biso ntina ete toyeba kokanisa bolamu na nzambe ndenge abateli biso ane mobimbo ya 2009 kino tokomi kotendre na fin ya année 2009. Alors na bisika nyonso na basociété nyonso na baentreprise nyonso na suka nyonso ya année basalaka bilan po bayeba ndenge nini batambolaki. Alors bato ebele bandeko ebele baza kotuna réaction na biso bapaster awa na mboka poto soki tozokanisa nini mpona mboka na biso. Poto mpona biso eza paradiso te, ezali kaka mboka oyo nzambe atindi biso to ya kosala mosala na ye. Mais cela ne veut pas dire que tokobosana mboka esiko touti mpo liloba nzambe lobi fo tokanisa bamboka na biso mpe tobondela mpona yango. Alors ntango toza koloba mpona Yesu Kristo, Bible ezoloba Jésus Christ de Nazareth. Alors eloko moko te kolongwa na kati na bomoi na ngai. Mutu nyonso bisika nyonso bakoloba Pasteur Yohani Tamfumu ya mboka Congo, mais asalaka mosala nzambe na Paris. Alors likambo toza nango eza kotungisa biso ezali likambo ya irresponsabilité. Pourquoi? Parce que lelo bato ebele baza kosambela mokolo ti kolekawa na ote kozala na mois d'août na mboka na moni ke ba église ekomi susu ebele dans tous les coins na bandako nyonso ba église soko longo église banganda pe ekomi ebele na kati ya mboka. Alors eloko ya kokamwisa eza ete oyoka bato bazolela pasi mais banganda eza kaka kotonda. Bato bazokanisa ete nzambe akokita na lola ti nzambe ya kosala. Nzambe asalaka bongo te. Nzambe apesaka moto mokumba, apesaka moto responsabilité, pe moto sikoyo azwa responsabilité nzambe apesi na maboko. Alors na mokanda na nzambe na mokanda ya ebandeli oyo tobengaka Genèse, Bible ezoloba na biso ndakisa ya baboti na biso ya liboso Adam na Eve. Bible elobi nzambe apesi bango jardin d'Eden. Alobi jardin yango napesi bino bozwa jardin, bo cultiver, bo bongisa, bo sala na kati ya jardin d'Eden. Alors eza ndenge moko pe biso bana ya RDC to basali na nzambe to bavandi ya engumba RDC to ba botami na mboko RDC to peuple congolais mboka wana nzambe azwi yango apesi biso. Alors tokozela te nzambe akita na lola po ya kosala bamakambo mosusu. Nzambe azwi mboka apesi biso ba richesse nyonso na kati ya mboka, apesi biso biloko nyonso. Maintenant siko ekomi part na biso po to cultiver, po to sala musala na mboko nzambe apesi biso. Mais na kotala biso nesika biso moko tosala musala esengeli tosala, biso toni tosala te, biso moko toni kozwa makambo na maboko te. Na yango lokola yo oyo ozali kolomboka bapesi yo mboka po ozwa makambo na maboko, yo moko ozwi makambo obwaki. Alors soki obwaki makambo, bato mosusu bakoya bamoni eloko yango babwaki na kati ya nzela bakolokota yango
peut-être yo moko kolo likambo yebi valeur et eloko yo za na yango te parce que mbala mingi ezalaka ke eloko mutu azalaka nango pembeni ayebaka valeur na yango te mais mutu aza musika nde ayebi valeur ya eloko oyo yo za na yango. Alors tout le monde était peuple congolais bazwe bate valeur motuya ya mboko oyo Nzambe apese bango yango lokola bayebi valeur nango te baza kosakana na yango yango biso basali na Nzambe awa nazala na kati ya bureau ya église Miracle na mboka Paris nazanga moko te na kati ya bureau nazali longo na mosala ya Nzambe oyo avandi pembeni mosala ya Nzambe pasteur Ernest. Je pense que yepe ya koloba souci tozana yango, c'est-à-dire bana mboka bazozwa valeur ya mboka na bango te bazwe ba importance ya mboka na bango te yona lingina ibisa bana nyoso ya mboka Congo ya RDC na basali ya Nzambe nyoso totika kolala pongi tozwa responsabilité na biso na maboko toyeba valeur ya mboka Nzambe apesi biso po tolinga te Nzambe akotuna biso un jour na mboka oyo ngai Nzambe na pesa ki bino nini bino bosala ki na kati ya mboka wana ya ona kotala likambo wana tolingi ko mobiliser ko réveiller mayele makanisi ya bana Nzambe boyebete mboka Nzambe sa pesi akotuna biso akotuna pe bino biso nyonso tolingi peuple congolais tofongola miso totelema tolingi kozwa responsabilité na biso na maboko te. Alors tozwa mboko Nzambe apesi biso na maboko to cultiver yango tant Nzambe akomona sens ya responsabilité kati na biso Nzambe akotia maboko tala bandeko bana na Nzambe 2009 yango et surtout tozokota na année 2010 na lingi année 2010 ezala année pona nga ezala année ya responsabilité pona mwana nyonso ya mboka Congo ezala année ya responsabilité. Mutu mutu atelema azwa valeur aiba valeur ya mboka oyo Nzambe apesi biso ezala année ya ko cultiver mboka Congo nazala kondima ete distraction otozalaki nango pongi otolalaki lelo tola mokana kati ya pongi batu nyonso bayebete na mboka na biso Nzambe atie diamant Nzambe atie or Nzambe atie ba cobalt richesse ya ndenge na ndenge. Mais ezo sala pasi eza lokola ndenge na mukanda ya Nzambe Nzambe azolobete bino bozali ba Nzambe mais bozo kufa lokola bana ya bato bozali na ba richesse nyonso biloko nyonso tona loba tozali na biloko nyonso mais tozolela nzala tozo kufa pona nini po ete biso moko tozali kozwa sens ya responsabilité te. Alors message o tozalaki nango ya koyebisa bana Nzambe ya mboka Congo participation na biso na kotala makambo nyonso ndenge ezoleka yango oyo sens ya responsabilité et puis tozwa maturité kimokolo tokola parce que bato ebele baza toyo komona ke bato ebele baza kaka bato ya maloba soki na musika aza koloba mais so akoma esika yango bopesi responsabilité yango okomona maloba nyonso moto azalaki nango nyonso esili. Alors tozwa likambo malamu tolongwa na bomwana mwana moke soki aleli ozwi mwa bombo opesi ye abosani makambo nyonso nde tozomona ezosalama ozwi mwa 100 € to $100